makambo ya mbolo bakelo bien ngwe bandiko kisama lelo bomuli ba mukuna ba koti ba adhérer na makambo bandiko bete masolo ngo qu'est-ce que mukuna dit de nouveau oh tout mukuna lo ba lelo bokechu wa ya mbolo bango lobi biso to lo bango lobi na balabala kangelanga kabila il y a des images to lobi na balabala na ba kaliko kangelanga kabila to lo bango na balabala kala c'est qu'on a yazo adorer kabila so vénérer kabila kamere bimisa nyoso za kasa motema na yo ko bomba te mais c'était ni longondo so moni ko kosa musala te longwa nao Félix Artemis déjà hier eza na ngodon osombi na yo ngote pesa ba kongomani ba na komela na bango ngo confinement et marché te en tout cas depuis okanga mboka jusqu'à présent okanga mboka na soki combien de cas le ba commis combien au militaire que confinement est échoué nango or ya masque de ko gentini ngobila c'est très bien mais la ngaya ba rande siko mbongo ya bato ba okanga ba ofutela ngo wapi botu ni langa mutuna wana na gentini ngobila ba ofuta mbongo wana wapi quand Sylvano Kasongo zwa ba yo bengaka ba elima na yo le bana bango pe batika moyibi soda azali policier azali pour la sécurité ya batuna ba biloko na bango maintenant soda bandi ko yiba et commis très dangereux papa avec il kampe na ko yoka bande ko na biso balobi ke bazwa ki yo na biloko wana sex tap bon biso te bila biso te kala ki yo to ala ki yo te meto osinga nga eloko moko yo tanga bible ko leka ngai ya tanga vraiment bible makasi ko leka nga devant ba doute ya Thomas Yesu atiaka loboko na ye yaka ko simba omona ke ngai pe nande batuba ki seti siko devant ba doute ba kongomani pesa yo te sa yo te na kisaka jeni Balandia Leonjoleo merci pour la confiance au bopesa biso na katia chaîne na biso Leonjoleo bolanda katango nyonso ezali ba émission ya ba sujet nyonso ba actualité nyonso to memela kabino ezaka malamu mingi alors lelo bongo toye pe ko analyser lisusu o ezali ba actualité politique na moyimbo kamoko na kombo wa Mustafa ye bongo eza première photo ya mbaye na kati ya chaîne biso Leonjoleo na compte ya émission na biso face à face donc face à la population nde bongo tokosola naye sur beaucoup de sujets tokobanda bongo liboso na o ezali sujet ya visite ya mokonzi ya mboka eleka kilobi tomoni bongo asaki descente na ye na ba hôpital ebele mais la réalité mususu ya kuti sur place na ndenga asololi na ba malade eza o bisote to moni na ba image donc toko solengo toko meka un peu ko discuter là-dessus to moni bongo likambo ba vidéo ezobima parce que balobaka na lingala mai ninga na kapamba te tango nyonso tozomona ka ba vidéo ezobima na ba réseaux sociaux onde ko na bisa kufi na ye na corona te ba commissaire muta corona alors tokomeka na ko discuter parce que tobi ba arrangement ba ebisi biso ba arrangement et komi ko salama na niveau ya ba famille on ne sait pas quel genre d'arrangement tokosola yango mokolo ya lobi ndeko Tambwe Mwambo azali président du Sénat asengaki ndeko sénatrice Bijou pardon et puis ndeko Bijou pas asengaki ensemble mobimba pardon to moni na ba bouquet de fleurs et pesamaki wana et puis lisolo bison so bande ko zela asamba bafunda ye et tout likambo katani na bandeko nyoso bazaki sima ya sénatrice babande ko soutenir ye bango nyonso bakati na bango parce que mokolo makambo akati na ye lisolo ezali kambo toko débattre lelo et puis ba divers mususu ezali mais toko pesa ndeko Mustafa Mbote bonjour Mbote mama Rebecca le sako na bakongomani nyonso bisika nyonso bakamatami ndeko na ngai nyonso ya mikili ya poto ndeko na ngai Landry Okosha kulutu na ngai papier loko le sako na bino. Voilà, le sako, le quoi ndo longola kikaka, il fallait longola kaka. Omoni loko na nga mingi kotambola na ngoboy. Po oyo tant on la mona ka fait sacré. Pour na nini fait sacré. Papa Simo Kimbangu bakangai na ba mindele mokolo ya dimanche mokolo ya yenga. Balobi na akombola. Alobaka na bango bino boyebi te ke mokolo ya yenga. Ezaleki mokolo moto fo pe masala mosala te. Bango ba obligé ya komba. Akamati kombo wana tomboli yango likolo moto pays. Donc oyo kaka bobo ya kande fait sacré. Mais kasi eza drapeau à Zaïre était. Ngana zo expliquer yango. Koyo kaka batunde balobaka na bilo makambo te. Ngana zo expliquer yango. Fait sacré wana mabuta zo misaka yango. Donc mito ba kongole koti mwindu mingi. Molili eza na kati lo fo pela mwinda. Le peuple la mwinda to yeli bango fait sacré. Batia na tutia bango na mitu epela. Pote molili ekoti trop. Voilà, molili ekoti trop yo za bongo ndeko ya ndeko ya poto nani ya bokechu wayambo te wana mais wana za kulutu en tout cas wayambo je respecte ton combat
makambo ya mbolo bakelo bien moi bandiko kisama lelo bomuli ba muku na bakoti ba adhérer na makambo bandiko bete masolo ngo mais bitumba oyo muku na zolo ba lelo ça me fait très mal na moni congolais musolo biko non les gens soutenir combat muku na bimenini yo boye ko soutenir combat na biso o soutenir muku na qu'est-ce que muku na dit de nouveau oh tout muku na lo ba lelo bokechu wa ya mbolo bango lobi biso to lo bango lobi na balabala man maman n'a pas le bakango tango nyonso de tous les temps Kangelanga Kabila, il y a des images to bi mana balabala na bakaliko Kangelanga Kabila, to lubango na balabala. Kala, c'est qu'on a yazo adoré Kabila so vénérer Kabila. Ya on a bayi mukuna na boyi na ngayo to ya kosala bitumba na yo. Melo ko moko na asenga ye. Abanda na boko senga biso pardon. Pour mukuna to biso to benga na Kabila, il nous a traité de voyous. To biso to beke mukuna bomimbo Kabila bomimbo ka mukuna traité biso de tous les mots. Alors abanda d'abord par kosenga biso bato abenga ki ba voyous pardon. Après tu rezoyer siko to kena balabala hein marche tu tamboli na balabala bakangi biso na elongo so ba okele biso na ipekine so ki kanu fungula ba memba bino na kinga kati so pe kanu fungula to kena kuna ba fandi biso na mabele yepe to faini na mabele to lali neso musu na kasho lobi pe to beleli ba makele ba ninga batina balabala ba bimisa biso na tongo to kei ala na comprendre que kuna ba dio bunda ka ba avancer ko sala wana ayena eloko sikati a changer na version mamuto lo bezana ngo ya kalado ya ngona bobuke chiwa yambo na respecter combat na yo commandant eso zible Congo les combattants intelligents. Merci beaucoup Ndeko Mustapha Zali Bongonani na pesa qui présentation na yo mais peut-être ça incomplet bandeko ba monio pour la première fois na chaîne Absolé Onzoleo bako ko retenir nini sur ta présentation na ba kongomani o nanu ba monanga itemba libuso ba moninga yeke no ba benga nga Mustapha les résistants zaïrois Congo zaïrois pour nani ba benga nga zaïrois pour na tiaka eloko mais oui na zaïrois pour na botama na zaïra différence zalaka entre vrai congolais na kuya un vrai congolais a zaïrois net ndongo za boye so vraiment vrai congolais c'est que faut za zaïroise pour biso to botama na période zaïra to aleka na ba carte d'identité la botami ba identifier na commune na kamati carte d'identité mais ba o mususu ba ye ba yaka na ba kuya na ba bota mbula mu ko bandi bi ko dévoiler le biso to lobaka ngokala ba yaka na ba bota mbula o ba bota mbula o ba kote la zamba wana ba yaka na ba ba soda mo a biloko mo aboya tout ba tout mo a bota la ko pese mbata koyi ne ba yaka na ba so bota mbula wana mu ko na bandi dévoiler le biso to lobaka ngokala ba on so ba kuya ba yaka sans identité. So le col basalaki na ba identité fallait qu'il roboma Zaïre pour na Zaïre ba ngai ko répertorier ko ya bisoté wa carte d'identité na ye surtout ba bombi ngo bongo tala mboka mobimba banda no na cette style le 23 ans carte d'identité za raté pour na nini pour ba kuya bayaka yo ka ba Burundais bayaki ba Rwandais bayaki tout ça parce que carte d'identité za raté yangona Mustapha résistance zaïrois résistant pourquoi pour te résister na nyonso na répression to résister gaz to résistaka yango na benga muku na pe abimana na balabala to résister na balabala. Voilà, au-delà de ça mais tu es un activiste pro démocratie donc biso activiste ouais résistant activiste même chose. Qu'est-ce qu'on dit activiste to menara ba démarche citoyenne quand on trouve que loko calme et les salami na mpandi à gauche et à droite on encourage so ezaya mabe ata to lala ki no mbetu moko na yoki ke no yibimbongo à l'état wana nde to bebani. Voilà, merci beaucoup. Toko tana katia maso na biso bongo tozo sola lelo likambo ya basije za mo ebele ndenge na ebisaki bandeko liboso mais to ba non le sola visite ya mokonzi ya mboka lobi bongo akitaki na ba hôpital bisiko api ba maladie ya coronavirus bazali abandaki na Ngaliema cinquantenaire clinique chinoise ayakiti ko suksa na hôpital ya Njili awa. Alors na visite na ye to mona ki pe alekaki mais ko tala pe ba misalo ezo sala ma oba bimiseli mbongo net ya so de mouton de bonhomme to mona ki mais image et sali biso pasi to moni na cinquantenaire azo sola na malade azo tuna bango soki ba liaka combien de fois et puis le directeur o azali bongo médecin directeur ya cinquantenaire indazo wela ko répondre par le ba liaka 3 fois oh ba malade bazo ba liaka une fois to ebité est-ce que eza vérité te biso so na miso na biso to moni plusieurs vidéos outi kobima et outi ko ba vidéo bimi ebele ya bato cinquantenaire ba maladie ya cinquantenaire bazo saka ba réclamation to moni yango et puis na visite ya président bon to compter nombre te mais plus de 800 o bazo perception ya ba maladie to moni yango vraiment te na habité na ngambo yozali au sala ko observation na visite ya mokonzi ya mboka lobi ya ba mascarade bon masqué ba congolais
Mutuna o salinga passe Félix atuna batuana pour lire combien de fois na jour. Pourquoi qu'on se moquer na ba congolais na niveau wana? Yaya bitaki ba congolais ba lire une seule fois na journée to binga mort sibit. Mais net makambo a cinquantenaire oyo makamba coronavirus mbongo ezali babimisi pona bango bayaka mbongo ngo bezo le bezali wana mbongo eza ba médecin kuto baza ko s'occuper na bato baza maltraité mal soigné mal géré. Comment ça baza avec salaire à 120 $. Wana eza ba prime to ezali ba salaire ba ministre to ko bimisa ba mo ya alobaki tout ya lifuti bango ba ko kamata yango wana. Attends atuni question na bolera combien de fois na mokolo na bi Félix a bossani que na Congo to liakana mort subite et au calculer journée tongo tani au roselati 17h au lekamba mo pour liaso lobi na 17h ya otuna batu baliaka combien de fois na jour pour la nini banzolana so tambola ka mona batu bando beteli maboko na kita tuna bona mokolo baliaka combien de fois mais sorti na ezaki officiellement pour le malade de Covid-19 yango comme tuna na mituni makasi est-ce que woni za musala ya président de la République atambola ka banda ko tuna ka batu boliaka combien de fois na mokolo banani baso et puis ba malade yango pe ba hôpital to tamboli wana namoni bango namoni mangami ngite ndoka kana 50 na tuna bango boliaka combien de fois na mokolo o etika na mona bango ba malade yango te 800 zako sur 800 wana na Congo na Kisasa abazo soki ba 700 quelque on a mona ki échantillon ko 50 te alors ba visite wana ya ezambongo tango mokonzo monya bimi bonga ndiko tambola c'est l'argent charwa wana bimaka pamba te mbongo ebimi alors mbongo wana bimaka na makambo ya motuya o esengeli eza pena na importance na bakongomani visite à lobi na mona ki yango sans objet yalaki na objet moko te mais ça qui peut pas délivrer ezali ba 16 guéris ba peut a délivrer bango ezali ba certificat de est-ce que ça musala naï ba o ba bika ki liboso nyam japesa ki ba certificat Mouyembe na équipe ne musala bango za mais il y a un superviseur, c'est lui le garant de la nation. Il y a trop d'amalgame. Amateurisme au sommet à l'État. On n'apprend pas au sommet de l'État. Au sommet à l'État, on va travailler avec une vision et vous cherchez un animateur et une vision. On a beau animer vision comme il faut. Pour un message na ba Congolais. Vous pèsez musala na Mouyembe na équipe na e. Ba ko pèsera biso ba nombre kaka autant. Et il y a plutôt aucune autorité qui apaiser les Congolais. Dans mon discours, mon mende, Joana, mon valeur na ye. Bino bos arabes, même ya Kabila, bat la fois passée, bat Nanjili, bat la ke maboko, bat la Kabila maboko na loki na laquelle mabe. Babi ke ba moni importance sa Kabila. Congolais bat la Kabila maboko na laquelle mabe. Akufa. Nazana on a ba image, ba image ya ba répression, ba marche, ya ba tunde ba zo kufa na ba balabala, nazana ba image. Et jusqu'aujourd'hui, on a bimilé na tongo to bandi ko kende na balabala, yo na poko zongi ya zongi te. Et heureusement bilo sona ba kanzambe merci yam tiaka ko benga ko zonga na ndako. Songa ngene yakenda ko zoye. Bo bima boy yo ya kufi yo zongi na ndako na bino. Yo zongi. O lobani na famille na bango. Ma bilo kona na bosa nyango te to zala ngona ndo baka ngambino kona bango na ko finga bango mabe, ba ko benga nyempoli. To zongi na makambu ya mende. C'est le monde bilo muso elaka. Ba loba mende pena boyo silika. Mais il y avait seulement quelques gratinures. Ah! Aucun décès. Je l'ai nommé il y a seulement quelques cas. Autant en bonne évolution. Bon ba ka ya mabende ba pesa biso po et traumatise. Ça traumatise et bandi obangisa ba na mboka. Et bandi pesa et on dit au créer ba psychose. Au sentir que au nom du coronavirus on muto ko ça ma souhaité. Vous oubliez qu'il y a la même période de confinement, ces ministres volent de l'argent. Ba autorité on bazo ba bambon bazo tonga banda kwa minene mais la période de confinement. Mais quand tu as vu ba sino bo fanda na ndaku ba matsino traumatisme de bozo bandi ba ko bandi pena ko banga mais bazo bango ba banga tipo ba bambon à l'état. Alors quand on sent que un message, les Congolais tout bas cause là, bino bokamati bo pesi en équipe à riposte. Or équipe à riposte, on a compte à rendre na ba Congolais. Mouyembe zana ba compte à rendre pas ngati. Il a des comptes à rendre à Félix Ouanomaki. Vous comprenez? Parce que ngam zana ba compte à rendre nga, c'est Félix. Dans ce singela qui na mokonzi amboka ndetango nyonso apesa ka message que nombre komi bo nombre comme ndeto moni na bamboka msusu ça. Voilà. Ozomona Edouard Philippe
le coup la Macron tant sous Macron sali en tout cas Edouard Philippe mo Zawana ou bien ni département de santé de ba ça makambwana mais on a biso premier ministre on évite zarato zarate moni makambo barake quand on a télé la nomination mukolo na primature on va traiter de tous les moments nazo baté absence de premier ministre santé ko tu es communiquer ka c'est que l'art est à communiquer ndeko ce que bazo charge batiki la bango kuna ce que pendant qu'on délivrer ba certificat mutu ko certifier que mutu habite zanani munganga te ce que hier abandi ko ko pesa ngwa comme so munganga voilà on a le bakali kamba docteur Raoul na docteur Muyembe bakutana kana ntsele Kabila na Félix Tshilombo bakutani na ntsele kuna baki ko solo la masolo coronavirus pendant 4 heures du temps o ba solo la masolo coronavirus après le bisuko muni docteur Raoul abandi ko délivrer ba certificat ya nini soki ya ba certificat ya certifié ki batu babiki na kata maladie wana est-ce que yedi makambo wana yiba ko yele muto maladie boye baki muto azobela maladie muni te ki bandiko mélanger abosani makambo yifaka sala bandi osam Félix eza musana na ote tikela ba scientifique. Voilà, tozo ke malembe ndeko Mustafa na monde déjà mafuté bandi ko mata. Mais suka kika wana te. Visite ya ndeko Félix Tshisekedi akenda ki pe ko profiter nanzela na tellement que akenda ki pe na hôpital ya sino congolaise ya Njili aluka ki pa profiter de la misala ndenge nini. Ezo sa mana so de mouton ya de bonheur mais puis ba congolais kutu ba yembi. Mais ba chamba congolais bazo senga kutu ndeko Vital caméra bimate ko ba moni misala izo continuer wana. Est-ce que ozomona kaka visite ngo ezaki na motu ya mokote? Bongo siko tango ya bandi ko visiter ba misala o ya mbula matade. Na boyi na ngaite za malamu. Bongo ministre ite père musane ke wapi. Mais tango yo pesi mosala te obimisi mosolo bimi na kesi ya l'état. Eza ba biloko fwa sala yango poso asali yango te mbongo ko sila et puis comme ke misala esili te mbongo esili ba bandi suko kanga ba. Matondo mingi mama na ngai Rebecca. Na sepeli makasi pour biki soka bimisi mbongo fwa landela. Bongo eza na kasumbale sa kuna misala na ko landela yango. Bongo misala eza na kananga kuna na nzela na biso nzela mujima nzela ya kananga wana suko boko uta nzela bandu boko takananga kuna. Je crois bandu boko takananga kuna et comme presque impraticable moyo ya kolekezalité nana kolanda banzela wana Jesus donc bando tika alongo ake kolanda nzela na kananga te kuna ba gouverneur bazali ba gouverneur azate mais il a zappé kaka garant de la nation cette opportunité sengi yake na okenda kotala suivi na ngozala keke soka nous ça la suivi ya misala yo moni bakende ko faire inaugurer na nzela à 20 mètres babiloka boy il est partout yo moi ça m'a pas basoni na mutu moi ça m'a pas Félix Tshilombo koto basali musanya bon Félix ba benga ke même ko inaugurer nzela bokasa yo ba nzela wana bokasa Fati Beton yaya ke natala pena mukolongo akekata nzela akokata riba na nzela wana moki wana basala kia bukasa est-ce qu'on est vraiment mosala biloko chef de l'état ko inaugurer yango wana ko kotela misala ba évolution misala bongo ba ministre ka kosana bongo misala ngoko kelba ke il devait avoir une vision yeza na vision na ye et ba tubaza ko animer vision na ba ministre neto moni na ministère ya enseignement j'encourage vision ya nini ya gratuité enseignement pour te ngai na bimaka na balabala pour na ko senga respect à constitution. Respect à la Constitution, article 43 PC, ce qui est enseignement gratuit. Mais la moni bambula kabila fin de l'ébissoir. À ça, le quoi on a dit. Ba maker ba l'équipe ba escroquer biso ba l'arme biso ya eloko mbongo nini. Il y a 5000 écoles, il y a na matata. Et loko wana to kolande la matata kalate. 5000 écoles, il y a na maker ba le balar. Ba tonga te école mon côté. Gaston Musemena yeko to comment côté kana ba bulletin. Ministre Ole Kanate va pas s'appeler bulletin. Mais bon monique l'autre ici, Willy Bakonga a une vision que tout en cinéma mais animé comme il faut. Au monique ezo simba. Il faut encourager. Ouais, madame tu encourager mais est-ce que le ministre a été père wana. Il faut quoi animer vision chef de l'état. Il y a la bagaza na biki rouge. Abete biki rouge mtalonga mais tout monde te biki rouge n'est pas encraté. Voilà maintenant. Ako kokate mo bandi ko kita na terrain ya on a tuni mutu na bongo na mbandaka kuna na badolite na lisala na gemena okay na na niti soki na chopo kuna ukende na aru na itu kuna nana kolandela ko sa misala kuna kaka Jesus do akolongwa akena kuna landeli misala pa soki possibilité akokoma eko ezali akoma kuna akokoma te wana za ba bloc mo ya ba tap ça va taper il bossa kaka don bana kinba munanga mais na sepela ika na visite na yona azo message makabanga sana conseil des ministres babimisa kamera pourquoi na beka ke subo balinga na conseil des ministres basenga kibongo liberté provisoire à kamera yango biso beka suka babimisa kamera c'est que babimisa pe et dit kapen
Est-ce que ata bino so bolobi est-ce que balinga ba yokela bino parce que caméra comment qui déjà santé na epeza bien té fallait abima zo soin avant à télémana libosa bazuzi la rue s'exprime. Ce qui va bimisi caméra, moi caméra. Moi je ne dis pas que caméra yi bimbon à l'état. Mais il est présumé voleur y bon à l'état. À ça présumé moi yi bien bon à l'état. Ndé ngomoni ba retenir yekuna. Il est suma mokene monene zata. Ya kamati mbongo ba kongomani so tele bela mbongo na biso bungi kaka boye. Ay bezo caméra bo bimiseye. Et dit ka pena fandi na boloko wana 19 ans ya bela raté. Yé kaka 2 semaines à beli. Molinga mi na ngai 3 mois. Ah, nan. Caméra. 3 mois, un mois plutôt, un mois. Le 8 à Kokusaki, un mois. Le 8 lelo à Kokusaki, un mois. Molinga n'a bitumba marley vous. Bakangi ça na molendo sakombi. Un des généraux ya caméra. Akangi ça marley vous. Poto bimisa ki ba secret à makasi. Marley vous ba fandi na boloko wana bientôt 1 année. Il y a belita ata mo de tete. Ndeko Joseph Kabala, bakangi ça na Patrick Kitebi. C'est Patrice qui était bien FPI. Pour y aller réclamer bon on a eu. Vous n'êtes pas bon. Vous réclamer bon on a yo. Bakangisio. Bientôt 1 année. Il y a belité. Bon caméra kaka. Un mois bella. Do kolo. Afanda nanu kuna. Afanda nanu. Tia ko kende pa bazuzi. Bazuzi ba ko sambisa ba ko talisa biso bana mboka nyoso. Est-ce que caméra ayiba ki to ayiba kite. Soka ayiba ki. Ba pesi ata 20 ans. Mais bandeko ya UNCP to wana ezaki parmi na liso na biso te meloko ekoti to le belango kaka vu ko zape moyimbo kamoko o sala ka analyse na malamu sur la politique bandeko ya UNC bazo senga procès ya caméra za la télévisée vu que moyen ezala elekana basenga ki yango ezala en public mais na palais de la justice lokola confinement ya Gombe sili na malamu te basengi yango na bazuzi babaki kozala kaka na makala mais bango basengi na makala wana ezala en direct ya télévision nationale na biso po bayoka ba vérité po bango balingi baloba ete bandeko ya bakonzi na biso babungisi ba dossier nyonso ya ba détournement ba 340 sope 70 millions ba 15 millions babimisi dossier bobele moko ya 15 ya 1 million soki pe 500 alors balingi ba mema baluka mwani ni babimisa caméra mais le quoi solution zo mona na te yango balinga ki babimisa e liberté provisoire mais bango basengi eleka na RTNC. Est-ce que bako ko effacer ezali biso makambo nyonso congolais yebi sur président caméra po baluka ba kosele loko moka mukie Vital Kamerhe yazalaki mobimisi mbongo na matali 100 jours. Soki Félix abana batone babandi ko bomba makambo oyo c'est que ba ko se reprocher na quelque chose. Ah, wana ko paraphraser kulutu na ngai Mike Mkebai. Alobaka loko moko ke Félix alingite batanga ina makambo ya mbongo. Nde yango bandeki ko tindika Kamerhe. Ah, soki komi na niveau na soki to moni pena ke komi bonga wana nde to yoka na te. Kamerhe bimisa nyoso za kasa motema na yo ko bomba te. Ko bomba te soko bimi moni soko bimi c'est vérité moni tambo mwamba to kaka bimi c'est vérité basala ki na mwasi o bijugo ya ngai na sepeli soko pèse rondé mo Kamerhe soko bimi c'est que non ngai mbongo wana soki yango ngamo kote na yango na mutu tel na mama tel na papa tel ngai ko sala ngai sengo wana ko mona ngai na ko bimisa batu na balabala to soutenir yo po otangi batu baleki mbongo aleta po biso to lingine miyibite ah biso to beke ka muyibi wana to kana te po mbongo za passe vous sentir degré mbongo zo mona na tena mboka ona moni Daniel Masaro atia mbongo boya oko ba Daniel Masaro na molai ya mwana ti mwana na molai na bina yo ndeko nanga Tony alobi nanga mon frère mokoloka na mona ki photo wana na la kitene bisende ko nanga na kamata ki pe pongite ngai pongi ezati na kokora ola la te soka na raisonner photo wana na kola la pongite pona kotala mbongo ba kongomani ba kolela nzala mais tala mona mobali yo ndenga ko sakana na mbongo na moni sutu kaka video ya ye Masaro wana akotia wana ono soki mwana na yemoko boye tutu blanco soki tutu blanco yango nako kama ndenge ni mbongo mboka na tutu blanco wana mwana Daniel Masaro mwana ngo bongo Félix amona ki yango ndenge ni po tutu blanco ako sakana nango Masaro lobi ya za héritier Masaro alala kana ba dollar bongo soki ko tutu blanco amona ki yango bongo Félix amona ki yango te ah soki Félix amona ki yango te batika Kamerhe ya bima yemoko na liboso ya bar akoloba biso ba kongomani tutu ko tala yi ata Kamerhe tanga bato nyoso yebi baza na kata makambo wana koko fa yemoko ta koko fa wa Hitler ta Hitler nda kufakina makambo na mutema yo za Hitler te poata comme ça biso to kobetela maboko to ko soutenir yo obima na kati wana to kopesa wata au lieu de 20 ans ba to kopesa wata 8 ans fandi ko na ta 8 ans après obimi to ko longola loi wana ya baka wana soko za bo osali bolo ko sa musala ya litete bona to ko zonga poto monike obongwani okomi repenti
Ok, merci beaucoup. Tozo poussa na maso na biso ya lelo bongo. Tozo le belakara makambo to moni na ville ya Kinshasa na RDC ba réalité to kutena ngo mikolo nyoso. Ba vidéo ebimi ebele. Ebele bandeko bazo swana na ba morgue, bazo swana na banani. Na bandeko wa INRB o bazo yaka ko désinfecter ba bibiembe en disant que bozo kosa ndeko na biso akufi na ye na corona te. Alors to moni tellement que ba vidéo yango eleki trop to bi non to ko analyser yango pe ndeko Mustafa, bandeko babi ke bazo bazo bandeko ya service ya santé na ebité ceux qui santé, ceux qui INRB bazo ya ko somba ka bibembe na motu ya $2000 po bakomisa yango bibembe ya coronavirus. Est-ce que oki masolo yango oyokeli yango ndenge nini epa na yo? Moni eloko yo ça passe makasi hein. Eloko ya coronavirus ça veut faire couler vraiment beaucoup d'encre salive. Okokaka kotoso ngamo ko na kamati mégaphone na koti na libongo ya polo awa na bele la bana mboka ba ya to solo makambo coronavirus ba ko bananga. Oh, longo wana coronavirus exact to moni yango te. Pourquoi comme il a un niveau wana? Ça ba biloko. Ezo peut sa crédit mingité. Communication ministre ya liboso d'abord ezala mabe et faire douter batu makambo belé. Vient abiso Molière. Akenda ko luka type wana ya coronavirus wana. Bomona ba image ndenge eleka batu babima na kata makambo wana. Et alors ko bakisa so ba biloko oyo ke non vidéo etamboli batu ngamba ko sa ba vidéo. Franchement ministre de la santé Janine Mabunda bengelanga eteni longondo tuna mituna na kati ya lingomba na bino kuna na kati ya ndako na bino ya makita tuna eteni longondo. Qu'est-ce qui ne va pas? Est-ce que azana besoin ya ko saboter ba congolais ou azana besoin ya ko sala musala? Ça ne va pas. Ça ne va pas. Ba vidéo là, je ne sais pas dire que c'est vrai ou faux parce que tout le monde yango ba to oswana. Eh ba to désinfecté akufina coronavirus te tabelaki coronavirus te. Selon l'enquête to salaki ndeko moko aibisi biso lobi bayaki kosenga bango basomba ebembe ya ndeko na bango na $2000. Mosusu aibisi biso abi ba proposaki ye. Eza bongo ba témoignage tozu e pa bato biso tende tozo bimsa. Ndeko wana lobi ba proposaki ye andima kaza na coronavirus mais ba pesa ye bongo $1000. Ezo tambola trop. Na yo ki pe babiloko yango. Mais nga moko na kiti na sana na salle pe investigation na nga na kiti na balie wana ba riposte. Manazo bandela ngo mikolo nyonso na kena cinquantenaire wana lobi de na monaki moto wana soka indien wana moko na komona ye pene na nga na koki kopesa yembata. Tipo wana na mona nde lobi na monaki akamati pe amibombi na eloko na ye wana abetiki na monoko na ye wana. Kaka lobi na monaki. Mais na kenda na kati wana na moni cellule bise ba ko kamata bato yango ba lobi ke bato ya maladi ba ko fanda. Ah. Na boki nanu misubwe bambeto nyonso olele. Ah, sikana kanisi ba tango baza na bango likolo. Mais mwana mwasi ezala ki wana zo yamba bato ya maladi. Abeta pena roba foulard lokola ke ko bala ko. Oh, muto ngo yamba bato ya maladi ye. Ata kasini ya liputa oyo biso toko kabulela bato ofele. Azana yango te. Azana yango te. Sika bato ya maladi yango bako bomba bako kutana na bango ndenge po yo za en contact na bato ya maladi. Soit ba pesi bango ba moyen te ou bien ba ko sakana na sport ba kongomani. Mais ngana ko lobate ke ba ko sakana na sport ba kongomani. Po kande ko matamakasi ko mona ba bloko ya boye. Yango na ko senga nde na Janine Mabunda. Na lingomba na yo na ba ko sangana kana sin na ndako makite batongela bango kuna abenga eteni longondo. Eteni longondo ndazana ba explication fa pesa ba congolais parce que on ne comprend plus rien. Ou soit batika bana mboka batambola na bango librement ou bien baluka solution mususu mais na sepeli na don ba pesi bango po ba uti ko pesa don ya loko ya covid organique ba komi ba na malamu don ba lo ba teke ba sombi po to ko mona ba komi DON don ba sali bisu cadeau bisu to somba raté bisu to selanga ba pesa bisu ba pesa bisu déjà cadeau ya suki Artemis wana ukamata bo pesa ba kongomani ba mela mais botika biloko oyo ke moto ye na maladie ya malaria bomoni yako sala fièvre ne ya malaria ako sala fièvre ne bokangi ono lokola tension ya komata soki température ya komata ekomi corona bandeko bele balobi ke bato bakomo bomba ba maladie na bandako po na ko éviter bakanga bango lokola bato ya corona. En tout cas ngamona kutani na bato mingi kosola na yebo papa nakoka moi kosu na ngai mais soki na kai kuna kokoma coronavirus na kokende et mais c'est ça nous sommes mandako na mboka ola ka sozoka intse wana zo beta ngona esengo intse na sana sida te
mais lelo komi soko za na miso bato ko beta insete ozo comme daso kanga yango pene bimate akobanga coronavirus non eza malade na poser question moko claire question moko simple na coronavirus na malaria nini ebomi ba congolais mingi na coronavirus na insécurité nini ebomi ba congolais mingi plus de 12 millions de congolais ba kufi na insécurité botikala jamais ko décréter état d'urgence ata ya jour moko mais pendant une trentaine de personnes ba kufi na coronavirus beaucoup ko lever état d'urgence te ba poussi yango te bon bazuzi ba lobelia ba peuple ba lobelia peuple ba député bazaki bon na réunion lobimbe ba poussi état d'urgence ba bakisi 15 jours état d'urgence parce que état d'urgence c'est là qui lelo selon maloba ya mokonzi c'est là qui lelo bongo le 8 na minuit alors lelo bongo tsusu to bandi état d'urgence mususu o exome mabiso ti après 15 jours moninga makambo na tanga rango soute na kontaka ba mikolo na bango na tanga rango soute pona ko mona nga susu c'est rien na makambo ya ngote na tiki bango basaka makambo ngondi ba ko sala mais ngai musi bitumba na ngezali na réveiller ba kongomani na batele ba kongomani ba kufa na maladie yote bitumba na ngezali niveau wana et na ko lobake na ko stala ndenge mbongo alete ko bima na makambo maladie oyo mbongo alete ko bima na ndenge alini leta ko bimisa mbongo te masque biso moko to somi ba masque na biso maputa boko mona ba someli kongomani moko masque te moko te. Donc, tant que tu commences en 2023, explication aux alatés que on a tout mis bon pour la maladie. On est alité. Bon, mais maintenant on a bambongo ezo yakao ezo samsani. Zela nous tout bon en ça. Na éviter Félix. Matchaki équipe ya ba ndeko Félix tu sais que deux amis konzamboka a tchaki équipe ya ba pasteur bon ndeko ambongo donc ya zali bongo cardinal ambongo ya alongwe na ena makambo ango po ba tchaki lo kwa zala motu ya caisse o ba tchaki pona makambo coronavirus o ya boya ki na e Batikeli yango, je crois le pasteur, le nom m'échappe encore, mais toko kozwa kombo na yetango. Pasteur Mukuna? Te pasteur Mukuna te. Ezali moko ya ba pasteur kaka na ba ba ebani kaka na Kinshasa. Mukuna pas que mais la biso mbongo ngo pe histoire esili. Mais moni comme on a déjà un bon ko bima na makambo yo, ça doit nous interpeller. En tout cas, to côté ça ba câble information partout to look info. Qu'est-ce qui fait qu'il y a un bon abo ya makambo? Kubusa na teke ba mu aboya ki ba salir ye po azotala ba dossier mbongo na mboka na biso ebimaka na vérité te ya ko pesa autorisation bo bimisa 10 000 o kuna kei abimisi 20 000 o kuna kei o lie 10 000 wane ke ko sa musala ba omona kaka 2 000 nyonso etikali wane sike ke banta aboyine bo ko salir aux ali réputation na ye yango na lobi musala tikali to sala siko photo tie ba câble partout to look info to ko luka azaka makambo ko salir te photo luka to yeba makambo mabomba mimi na se to ko luka to ko yeba to ko fouiner ba biso musala biso yango wana to fouiner to look info ambongo aboyi eloko wana pona nini pourtant avant ba nommer mutu na ordonnance azara consulter ambongo était consulté andimaki mais qu'est-ce qui est arrivé après quelques temps, il y a nomination, il y a quelques jours, la nomination, il y a revenir à Blongo, na kati ordonnance wana. Ezali na likambo bimi na kati wana. Mais yango photo lukato yeba. Voilà, toko lukato yeba, mais toko lobela yango prochainement. Tout si ça non, ezali affaire ande ko tambo mwambana bijou. Oazali bongo sénatrice le 30 avril là wa mon Kinshasa ningana kiawa. Oh ndeko Alexis Tambo Mwamba bebisi réputation ba mama ya Congo na mona ki bongo na ba chaîne ya télévision en place ba to ba ONG ba leki ebele bazali ko senga ete ndeko Tambwa ke ko azala traduit en justice ba ndeko ba journaliste msuso to monde ko Eliezer ndeko Peter Chani basaki ba émission ba bensaki ndeko bijou bisi bango na ko déposer ezali plainte na ngai mais nyonso tout d'un coup tout a changé lobby na plénière à lobby basengani ba pardon ndeko Tambwe apesi ndeko bijou ba fleur na ba moi pour des bouquets de fleurs pour alimbisa e ndeko bijou to ki a retiré plainte et lo ba congolais batikali kaka bwe ba onyoso bakotaki makambo oyo batikali na soni ndenge balobaka bazotala kaka boye ndenge nini makambo ko sila kaka boye ozaki théâtre to scénario ndeko nanga Rebecca na lobaki na yo ezalaki ciné novelas bande ko sala on ezalaki épisode ya liboso bomona ki mobali afingi mwasi na ye sikatango mwasi na mobali na ye bakutani basololi na bango na ndenge na bango mabeza et pourtant on ba bande ko bakeno mwasi afina Tambo Mwamba finja imili ba mama non soyons sérieux omoni Tambo Mwamba wana
Comme on a d'abord son arme bien à mon konanga na mato inanga. So na moni kaka Nathalie forme suki na ye. Na mona ka plein ya avion. Na raison na ramba moko avion na biso ya ba Congolais atindaka ba beta masasi. Forme suki na moni ndenge suki nezala ka no. Lokola avion doit kokita. Avion na ya ba Congolais ya bomande suki na we comme la forme. Parce que avion qui fait de là. Nous sommes là que ça quand passe. Mais mbala liboso na mona type on a la vérité na vie. Abimisi bosolo ya ndenge mwasi wana bijugo ya badaki ko harceler yepo apesa ye poste ya questrice na azala questrice na senawa ce qui peut rester voilà namananga basolo la ki malamu te mwasi abengelaka komela champagne ezalaki en privé ba sisi makamela bango na privé et simbite ndele ba yepe aye ko beta muninga mutuna makasi question difficile mbongo ngo bosalaki na ngoni ni wana mutuna na congolais ko répondre ngoti yango bomoni assemblée provinciale à Kinshasa bafundi Israël Mutombo Yves Bouya na Edmond Izuba bande kona bino bapanzisa pona nini po Israël atuna ki chibalabala mutuna pasi bozwa ki combien na banque bosaki na ngoni mutuna pasi chibalabala zanyi réponse oko bona ndenge mona bola ko avocat mosambeli batu mais moko batunye mutuna akolia mbebo ko zanga maloba koloba donc question ya likambo mbongo na Congo bakoka ko répondre à question difficile ozoki mbongo selaki yango nini oluki makambo mutuna oneza kana yango ebomisi ndeko kamere et yango ebomisi BBC réputation ndeko bijou yango elingi kangisa Israël Yves na Edmond mutuna passe soko tuni mutuna wana okoza na problème bango beko makamba moko diffamation. Ce qu'on tourne bango mutuna mbongo bosaki na mbongo wana nini comme diffamation. Allez, ndoko mona tambo mwamba monika. Ngaya ko tunanga mutuna pasi bona miso batu ponga na loba nini. Atika pena bimisaka kama makamba champagne. To embrier batu ka de ces quatre. Et kuna na mona batu miso bakomi non, respect à la femme, respect à la femme. Na benga bandeko nanga basi. Non, boza mitema mabe. Poso uti kokoleka awa. Bakamati mwasi ya mwana nsemi. Aza mwasi lokola bino. Mombali na moto baleko sala ba déclaration. Mobali nemu tobandé ko déranger bato mais bakamati ye mwasi ba yoko kanga mobali bakamati ne mwasi babimi na ye est-ce que mwasi on a tellement ki abundisa bato ke bokanga mobali na ngai te bo mona kindenge bakiko fondisa na mabele bato nyonso bakangi mwasi ya mwana si afanda pe na mabele babeta ye kobeta tozana ba vidéo to mona ki babeta ki e film ba soda et salanga pasi ba journaliste et parmi ba journaliste moko ya mwasi bibika pinga aye na micro bande retourne mwasi mona timba ba question na état mona mwasi wana zalaki et ceux qui wana te na yebe peut Eliezer parfois député parfois journaliste c'est pas Moussano juste azanani apona moko soit il reste député ou bien azongi na média le choix est clair mais aye na micro bande ko questionner mona mwasi wana même si le connaît ça la passe et je suis parmi les rares personnes au ba dénoncer le quoi. Voilà biso ezanga bato ka accompagner. Voilà. Pour nani? Moi c'est mon atem n'a pas d'argent. Moi c'est mon atem na mbongo te. Elle n'a pas les pouvoirs. Mais le ko la bijosa na mbongo. Toutes les voix se sont levées. Solidarité féminine. Solidarité, il y a hypocrisie, solidarité, il y a le kuta. Basangani, tout ça solidaire. Mais sur le comment tu plaintes beaucoup kotika contre Tambo Mwamba. Mais la télé baton mais est-ce que ces gens réfléchissent? Tambo Mwamba za président Sénat. Avant que ressemble à banda ko lever ba immunité parlementaire naï. Nana ko a relever yango. Yena robenga séance wana yeta Mwamba président. Ya robenga bino ke boya bo lever ba immunité nanga. Et kolekela. A refonder lango na bureau na wana team ko demande aussi là. Le monde dit que blague à leboso yango wana. Yami balé siko lobby na tela pena boye bouquet de fleurs. Ya ka obe na musicien ko yembaka un bouquet de fleurs. À présent, ce qui c'est à présent je suis na offrir bouquet na offrir mon temananga dans un bouquet de fleurs. Biloko mo bongo. Na moni pena ke nzembo betami Daouda yemba mi na kata ya plénière. Et puis finalement ils ont rejeté Ozaki c'est fini. Problème est fini. Ils ont traité la famille. Moi si on a ça mon FC7. Mais ma femme ya FCCP ba côté là qui était ba télémela qui makasi. Mais parce que yo détruit libotati. Et c'est le ko là ngai na oto na bande ko la kati ndako. So ngai na ibi téléphone no fo mi na balabolo bele langa ba jonso ba kena ndako na biso ba mi ba salaka.
Mais moto abanda qui ezaki taboma. Moi na lobi na yo mutu na pasi. Moi c'est tout na ki mutu na pasi. Yango na lobi na obwe. Yo za ndeko na ngai tozaka na ona kati ya ndako. So nga na yibi téléphone na ndako fo bima na balabala banda ko belela ke na yibi. Mama na ndako ko sepela. Maman ko le bateau traité yango wapi na ndako entre nous. Voilà, nous arrivons à la fin. Naibité masolo ko solezaki mwa mingi mais tala to sa yango na molili penza mbala simande to kozwa penza émission ya monene et koza mona journée hein sika mo eza makasi pour permettre biso to avancer malamu mais makambo ko soleze belé ndeko Mustafa na nyonso to lobi soki sengel penza ndeko Mustafa à conclure abanda ko interpeller sujet par sujet na nyonso to lobi ko lobani. En résumé, dans le ministère de la Santé. Mais ce teni longondo, so moni ko kokosa musalate longwa nao. Pour médiocrité on a vivre dans le ministère de la Santé na gestion maladie au Italie coronavirus. Ata Ebola ya oli lungataka bandeko na cellule riposte la kiboyete. En tout cas, ça ne va pas. Pour na ministre ele ko za actualité yango wana. Mais actualité yango esala malandenge mabe. Et quand au Congolais, tu as même pas de distraction dans le sentiment. Tu as même pas de distraction dans le sentiment. Tu vivre on dirait dans la cassette. Moi, je suis un cassette, ou bien tu vas binara wana. So moi, je retirer, on va remplacer cassette, monsieur Bondo binara wana. Quand la tête est là, quand les bandits les arrivent, Delphin Kayimbi, sur la page news, tu vas publier Delphin Kayimbi. Ton otani ba elibiso coronavirus. Cassette on bandi obeta banda kutu coronavirus. Bakangi kamere cassette échanger banda kutu komi kaka bakangi kamere mutu to komi nani juge mutu to komi avocat bakangi kamere. Donc na ba sentiment on a to net mikolo ni cassette banda obeta sko mukuna. Mukuna ndazo yemba ma partout. Bon papa avec il kampe na ko yoka bande ko na biso balobike bazo ki na biloko wana sex tap. Bon biso te bila biso te kala ki yo to la ki yo te meto aussi ngaka eloko moko. Yo tanga bible ko leka ngai ya. Tanga vraiment bible makasi ko leka nga. Devant ba doute ya Thomas, Yesu atiaka loboko na ye, yaka ko simba, omona ke ngai penande batuba ki seti. Siko devant ba doute ba kongomani pesa yote za yote. Lakisaka genou. Alakisaka ba genou. Na mapeka, wana de tout sera conclu. Wana to vraiment que ça y est, to ezayeti. Vous êtes aimé. Thomas ba que non, ezaye souté. Mes amis tout souci ça ba ezalinga yaka ko simba loboko. Thomas simbi pena loboko que oui, c'était Kotakia. Bon moi siko ya muku neza wapi ala kisika genou bolo ba petro ezala ngonga ite alors ba genou nanga yango mais le col azoko ka koloba ko mabongo te wana sema kama na ite ce problème so zalinde ya mboka na ko belela toujours na kati ya vigilance citoyenne so congolais otiki kozala vigilant mboke ko kende po mboke zo kende déjà malgré coronavirus bobo ça na situation STT situation sécuritaire na mboka oza mabe na Lubumbashi bande ko bazo kufa du jour au jour pour l'insécurité et on n'en parle pas ti lelo ba discours no ça Félix non na yo kitabeta makambu wana zaka makambu ya coronavirus c'est la distraction te bot bima na kata distraction ba coronavirus po congolais to bel déjà ba maladie beli coronavirus ça expérience ko bakamawa to bel ba kituntu ba nyangwala kujole kituntu tala boke ko tuna mundele wana omesa so boya ba kisi na biso ya yebi kituntu yebi ne biso to sonera kolokoto oh bango ba menga so fakisel bango ba melaka ba kisi moko bo mais biso to zoka matiti ya pondu o pakuli yango pena botongo ba bandi awe pakula pondu o moneka bango bimebele pakuli pe pondu bimebele to matiti so ko sukuli yango makwenze kotika leto sukuli yango makwenze kotika lati vous comprenez ye mundele so ka beli kolokoto ba sonera ndenge na biso akoyebela ngo nini donc que cet homme nous respecte Félix a mise de GIE ezala ngodon o sombi na yango te pesa ba kongomani bana komelela bango yango po biso ba biloko wana coronavirus vous ne sentez pas que ebomi belete plus que malaria alors to changer méthode confinement et marché en tout cas depuis okanga mboka jusqu'à présent okanga mboka na soki combien de cas le ba combien au moment que confinement est échoué nango or ya masque de ko gentili ngobila c'est très bien mais la ngaya ba rendre siko mbongo ya bato ba okanga ba ofutela ngo wapi botuni langa mutuna wana na gentili ngobila ba ofuta mbongo wana wapi ezo kende wapi ngana lingi mbongo wana na mona bantu bakotia ka mbongo wana kanda Silvano Kasongo zwa ba yo benga ba elima na yo le bana bango pe batika moyibi
soda azali policier azali pour la sécurité ya batuna ba biloko na bango. Maintenant mon soda bandi ko yiba et comme très dangereux. Voilà, merci beaucoup. Donc c'est la fin de cette émission. Vous étiez nombreux, Bolandi Biso du début à la fin. Mais je crois que Mbala Sima Tokoyambela Bino de Mustafa pour Basija Kolobaise Belé. Azali moko ya bana mboka oyo alobi ako fongola monoko na ye ko tombwama et dénoncer o ezali ya malamu tezo tambwa na mboka ako encourager ya malamu lolenge toki alobi likambo ya gratuité enseignement abetela ki yango maboko et puis azali ko désannoncer o ezali ya mabe mais maloba nyonso ebibi na monoko na ye bo comprendre que c'est yende alobi yango ezali bongo Rebecca Bilendo te. Moi j'étais là juste pour poser mes questions ezaki malamu mingi. Nous disons un grand merci na Richi Pukuta wa ezaki pe na même temps na si ma caméra et pe na montage et merci na Epsi Image, merci na Ndeko Bijou Maikani, merci pe na mokonzi Don Bulamba na bandeko nyonso balanda kabiso bozali e belé na ko banda otanga ba kombo da bino sikote représentation ezaki Rebecca Bilendo Pukuta la Servadi na pesi bino au revoir tokutani balasima.